Eh ba bonjour ba bonjour ba bonjour ba ndeko na nga oyo bolanda chaîne na nga Mimi Selunga TV napesi bino ba mbote ba mbote ebele ba mbote ebele Nzambe alola azala na bino amona bino kaka ndenge tolobaka na mabota na mabala partout ba ndeko ba ndeko oyo bolandaka Mimi Selunga bozali Nzambe alola tika ete Amona bino vraiment apambola bino bo continuer kolanda Mimi Selunga kaka ndenge bolandaka nga ba ndeko na ngai. Ba ndeko kaka nde bozomona donc lelo ya beauté te ya eloko te en tout cas ezopesa pasi ezopesa pasi pe mawa ba ndeko toye nanu toye tolobela nanu makambo ba ndeko na ngai Tozomona mokili vraiment ekomi na suka soki toye te soki tolobili mutu moko te soki topesi mayele na mutu moko te de fois eza na mutu mosusu aza distrait alingi kaka vie ya ba camarade ba ndeko oyo eza conseil gratuit ba ndeko na nga tokeba na ba camarade hum na yo na nga tokeba na ba camarade ba ndeko mokili eza ya kobeba mokili eza ya kobeba makasi Mutu batu ba mitema ya batu ekomi mabe moko nazoyebisa bino ba ndeko nayebi te nayebi te vraiment nayebi te soki tokosuka na kimotema mabe oyo wapi ba ndeko na ngai soki tokosuka na kimotema mabe oyo wapi nazoyeba te soki tozokende nango wapi soki tokokende nango ti wapi ezoyebana te ba ndeko mais soki totali malamu bible nyonso eza biblique oyo ekomama esi ekomama Eloko ya sika na se ya tango eza te. Eloko ya sika na se ya tango oyo ba ndeko na nga eza te. Tomilengele, tomilengele vraiment ba ndeko po mokili eza mabe, mokili pena ba nzube, mokili eza ya kobeba ba ndeko. Diable azo tambola azo luka kaka partout oyo akomona ya oyo akomona vraiment ke Awa nakota akoti. Ba ndeko, nayeli bino histoire ya pasi, nayebi ke mingi se bomoni yango, mais biso toza balobeli, tokoloba kaka. Eh, chaine Mimi Selunga atelemelaka nionso eza ba actes ya mabe. Nionso eza ba actes ya mabe, tokotelemela yango, tokolobelaka yango. Soki bitumba eye, toyebi ke Nzambe ya lola azali, akobundela biso parce que ye moko alobi, Toloba solo po solo ekangola biso to vivre na solo. Tokoki koya ko vivre na lokuta te, tokoki koya ko vivre na ba lokuta te po tosepelisa bato non. Oyo aza ya Nzambe alingaka bosolo, oyo aza ya Nzambe te nde bosolo esalaka pasi, bosolo omoni ebandi kosale mabe, moninga alobi kaka eloko moko eza verite, Moninga alobi ka eloko moko ezo salama oyo eza verite wana akomi koluka aboma mutu akomi luka asala boye azongisa boye asala mabe wana vraiment nde eza motema mabe eza motema bana nzambe te po mutu aza na motema nzambe mutu aza mwana na nzambe alingaka verite parce que verite ekangolaka po ye moko nzambe aza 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 verite pe aza bomoi ye moko nzambe na mati ezali Ye moko aza mwinda mwinda eza lumière lumière eza ni ye moko papa lumière eza ni lumière eza solo yango biso ba oyo toya ti totia ba camera tozo loba toye na ba youtube tokoti yango pamba te toye penza toye kobakisa un plus toye kolongola te na misala oyo bandeko basali toye kobakisa pamba te biso nionso toza bato Ezo dependre kaka na courage na yo, ezo dependre kaka na mayele na yo, ezo dependre kaka na elobeli na yo na nini oyo olingi osala pe oloba. Ba sujet eza ebele na mokili oyo ba ndeko. Sujet ya lelo lelo nga nayeli ndeko na bino nayeli bino na pokwa ya lelo eza nini ba ndeko? Eza likambo oyo tozo tomoni presque mingi bamoni yango na Facebook garçon moko nayebi te soki baza bato ya, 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 po baza bato ya ba anglophone Hum? Asali anniversaire ndeko mobali asali anniversaire na ye bandeko abengisi ba camarade kaka na kati ya anniversaire na ye esika babomi ye anniversaire na ye esika ba empoisonne ye bandeko na nga kaka na anniversaire esika ba empoisonne ndeko, ndeko mobali poison ezwi esika mosusu te eza te kakendaki komela masanga na babar eza te kakendaki komela masanga soki wapi apedre non Azalaki pe ya kolangwa te, eloko moko pe te ba ndeko na nga. Mais ndeko na biso asili kozwa ba problème kaka na kati ya ndako na ye na ba ndeko mibali oyo ye abengisaki. Bongo ba ndeko na nga, yango nga ndeko na bino na ye to partager mwa moke, ba ndeko totala esika mokili ezo kende. Totala esika mokili ezo mema biso, nameka kobimisa image yango soki nakomona yango. Totala esika mokili ezo mema biso ba ndeko, mokili mabe makasi. Hein? Soki oza na problème ya muninga, ndeko, luka muninga. Hein? Luka moninga bosolola ndeko na nga, oza na problème ya moninga, luka moninga bosolola. Okoki koya te, hein? Okoki koya te ke oza na problème ya mutu, ozosala lokola oza na problème ya moninga te. Hein? Boseki bolie, après lobi nango otisali otie moninga poison. Bandeko na ngai, tozokende wapi? Na kimotema mabe oyo tozokende wapi bandeko, tozokende wapi? Na kimotema ya mabe ya boye bandeko. Tala ndeko mobali yeyo, ndeko mobali alali, video nango pe ezali. Video nango ezali oyo bazokabola nini na ete ah soki omonana bien. Yango oyo. Oyo wana kuna aza na locks wana ya nini epai batie eloko wana vert. Ye wana moto alali na mbetu batie ba coton na zolo. Ye wana ndeko na biso. Hein? Ye wana ndeko na biso batie ba coton na zolo oyo akufi wana. Azalaki nzoto makasi ndeko. Nzoto makasi na feti na ye ya anniversaire. Ndeko mobali camarade na ye aye wana bazo kopelisa bougie. Toyebi te soki eloko nini elekaki wana soki pe atiaki gateau yango nde po ba misusu bazoloba gateau wana ezalaki empoisonne eza garçon wana camarade ne moto ayelaki ye poison nini gateau. Misusu bazoloba eza gateau te tango bazo na, na loyenge wana nde batielaki ye eloko na biloko ya komela. Tozo yeba te soki verite eza ndenge nini mais verite eza ke mutu atiki atiki mokili oyo ya ba we ya ya ya, ya bato ya bomoi ake na mokili ya baweyi mpo na nini kimotema mabe quelque soit des problèmes ndeko soki oza na problème na moninga luka moninga soki omoni okoluka moninga te tika ye na vie na ye Tika moninga na vie naye ke oya koboma vie ya mutu, oya kolongola vie ya mutu oyo nzambe atie na mokili oyo ye moko nzambe nanu alongoli mutu vie te, nanu alongoli mutu pema te yo oye kolongola pema po oza na kanda, oza mutu ya ba kanda, oza mutu ya ba nganzi colère hum? Oza mutu olimbisaka te yo soki soki okangi eloko na motema ti okoboma ndeko yeba ngo kokende kozika Okozika parce que eza malamu te. Eza malamu te ba ndeko totika kimotema mabe. Totika kimotema mabe motema mabe efutaka te. Sikoyo ndenge ndeko mobali obomi ye boye yo vie na yo sikoyo après okende koloba epai ya ba pasteur oke ko confesser Que balimbisa yo basengela yo bolimbisi epai ya Nzambe? Obomi moninga oyo azalaki na vie ya ebele ya kosala na vie oyo. Nionso kaka nini tango mosusu keto ya eloko moko kaka ya mokili, tango mosusu motema mabe kaka ya bilamba kolata. Batu ebele bilamba kolata oyo kolata oyo bamona yango grave. Kolata oyo eza na batu ebele ba kabelu kaka basuki kaka ya pamba pamba oyo tozotia na mutu oyo ewuta na ba, na ba Inde na ba mboka wana ba, ba biloko tozotia eza nango mpe mabe me tozotia yango kaka na kiteti hmm? Ezopesa bato ba esprit mabe, ezokotisa bato ba esprit na banzoto me omona moto mosusu azokozinukila yango nde bazombo balobaka azozinuka mpo na kabelu moto azozinuka mpo na elamba elamba c'est quoi elamba eza nini elamba Mpo na nga elamba ezali ke mutu nionso nzambe dejà Adam dejà se tango ba bebisaki yango wana tokoma na droit ya kolata bilamba mutu soki alati elamba olata cher olata cher te etali yo hum? Olata soki elamba na ndenge nini ata olati elamba ba ezo ezo beta masasi pa na nga eza egal pa na nga ata olati elamba na yo ezo beta masasi ata olati elamba na yo soki eza ya combien eza mbongo na yo yo nde osombaki elamba na yo Yo nde oluka osalaka na yo omonaka pasi po olatisa nzoto na yo. Nzoto balatisaka yango. Eza problème ya mutu te. Soki mutu alatisaka nzoto na ye ou bien mutu aza na mituka na ye eza po a bosser na vie azui eloko na ye oyo azalaki na ngo posa. Misusu pe eza na ngo ya ba kisi ba mbongo ya ba kisi. Aolatisa nzoto na ye azo aotambola na mituka oyo aza na ngo posa. Ebongo yo oke koyokela mutu jaloux. Boyoka eyokela moto jalousie, otiela moninga poison, oboma ye kaka pona eloko ya kolata obe eloko ya ko ndenge moto avivaka na ye na ndako na ye obe ndenge abongisa ndako na ye obe ndenge atambolaka na mituka na ye yango yo kobomela moninga yango yo eloko nini obomeli moninga mpenza eloko nini bato bazobomanela bazobomela baninga eza eloko nini bato bazobomela baninga bandeko na ngai Totala nanu esika towuti, tokoma, totala esika tokomi lelo, pe totala esika tozokende. Tozokende wapi? Toyebi esika tozokende te bandeko. Mokili ekomi kaka lelo olamuki boye oyoki moninga akeyi. Olali boye olamuki oyoki moninga akeyi. Sikoyo yo oza kaka na mabe. Oza kaka toujours na mabe. Motema keto, motema mabe. Keto yango mpe ezanga nango ntina, kaka mpo na elamba kolata ya moninga, kaka mpo na elamba eh, keto ya kimotema mabe wana eza kindoki. Kindoki bandeko biso tokoloba. Soki okutami na motema wana oyoki video ya Mimi Selunga, sala oyo omoni okosala me nabombami na makila ma Yesu mpo mabe nde balobaka yango. Mabe balobelaka yango. Moto akokanga moto monoko aza te. YouTube eza wana moto nionso faut aya koloba etake to manque bato te tozanga bato ba respect te mais oyo ezali ke mitema mabe oyo eza ba, ba, ba acte ya mabe diabolique tokolobelaka yango nzambe oyo abombaka biso akobombaka kaka eza malamu te hmm? Eza kitoko te ba biloko ya boye omona pe moto asalelaka pe ba makambo mabe po baza ebele akendaka eglise aliaka ba communion asalaka nionso mais motema mabe hmm? Omona moninga azwa te omona moninga abonga te omona moninga alata te omona moninga atambola na motuka te ezalaka nini yango bandeko ezalaka nini mwana mobali oyo abomi moninga ata mosuku ayaki motema mabe hmm? Eta mosusu eza kaka kimotema mabe kaka hmm? Ntango mosusu te mais eza vraiment kimotema mabe po soki bazalaki na ba compte boye na ye jamais bakokaki koya ba ba fete ensemble eza kaka keto kaka ya kati keto kimotema ya mabe kaka ya keto yango tozopesa ba conseil bandeko tokeba na bino na biso tokeba na ba camarade tokeba mokili eza so malamu te mokili eza so malamu te hmm? Tokomi tokobombama wapi soki na Nzambe te? Nde balobaka na portugais todo cuidado e pouco. Donc bokebi nionso eza moke. Bokebi nionso eza moke kaka Nzambe moto akoki kokebisa pe kobatela biso. Yo okobatelama yo moko okomibatela ndenge nini? Okomibatela ndenge nini bandeko? Oko moto akomibatela ndenge nini? Moto akoki komibatela te. Soki Nzambe abateli te, oyo akomibatela akobatela na pamba. Soki Nzambe atongi ndako te, oyo akotonga akotonga ndako wana na pamba pe ekokweya. Ndenge makomi elobi. Toyeba kaka kobombama na se ya makolo ya Nzambe. Pe moto soki o comprendre alingi yo te, eza yango na tina te opesa ye confiance. Po malamu bozala na bino mosika mosika. Po na pembeni boye mutu alukaka oyebi motema mutu te azoya na azoyelo ba gentil ba nini mais azoya tango mosusu po asekisa yo te azosekisa yo po askoka kosala yo mabe hmm? Azosekisa yo po akoka kosala yo mabe yango nzambe abomba biso nzambe abatela biso bandeko tosambelaka kaka tosambela mokili eza mabe mutu mosusu yango nalobaka ko koseka eza kolinga te koseka eza bolingo te bandeko mawa eza ngambo Mutu mosusu oseki na ye omilukeli ba problème hmm? Oseki na mutu obengisi ye na ndako bolia bomela nzoka obengisi demon oluki ba problème kaka yo moko bandeko na nga eza malamu te hmm? Eza kitoko te kimotema mabe kimotema mabe ya biso ba africain tokende yango wapi eh? Yango ba mboka na biso ezo bonga te. Yango ba mboka na biso eza kaka na ba problème kaka ba salite, ba matiti, ba ba ba, ba, ba donc salite na salite. Ya mpo na nini misala salite efandi na ba mboka na biso? Bato balingi baninga babonga te. Soki ayebelaki yo na pasi, ayebela yo kaka na pasi. Makambo oyo ngai nalobelaka yango ya kimotema mabe, nakoloba comme il faut. Nakolobaka yango mpo eza malamu te. Toluka kosengaka Nzambe vraiment alongola biso mitema mabe. Nga tango nalobaka pe napesaka ba conseil na nga natiaka nga moko pe to po nga naa Nzambe te. Naza Yesu te, naza pe kaka mutu. Naa pe na ba sentiment. Mais tango ba sentiment mabe eyelaka batu po diable ayaka komekaka batu. Naloba yango chaque fois. Mutu nionso akoki ko eloko babengi jalousie ekoki ko arriver pona mutu. Mutu eloko babengi jalousie ekoki koyela mutu nionso. Mais po diable aza wana pona ko tenter pona komeka mais yo mwana na nzambe soki diable aye ko tenter yo na molimo ya jalousie omoni muninga kaka boye motema no ebeti pupupupupu omoni kaka boye motema ozangi kimia yeba dejà ke wana eza dejà jalousie kota mabondeli bondela nzambe yeba ko chasser yango na kombo na yesu au nom de Jesus nzambe molimo pona nini tokosanaka maboma te bandeko diable aza diable atantaka mutu nionso hmm? Diable a tentaka mutu nionso. Toza ba nzambe te. Nga pe Mimi Selunga ekoki pe ekoki pe koyela nga. Namoni na nga pe mutu asombi mutuka naye esali nga pe motema pasi mais soki na mipesi na kimotema wana ya mabe yango wana nde ekomi jalousie e provoquer ke e provoquer osala mabe. Mais soki o sentir eloko wana bondela na kombo na Yesu kota ata mabondeli ndeko kota na chambre Ata yo moko, bondela yebisa Nzambe eloko nini na sentir boye? Pona nini nayoki eloko oyo? Eza diable, diable amekaka partout, surtout bana na Nzambe. Diable aza wana kaka pona ko tenter. Tobetaka tolo te ke nga kutu, nga kutu, nga nazalaka na eza eloko ekoki koyela mutu nyonso. Mais soki eyeli oza mwana na Nzambe, yeba ko chasser yango. Diable abangaka mutu te hein. Diable abangaka mutu te. Abangaka kaka Nzambe. Ti tomonaki diable na, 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 na ayelaki Yesu. Yesu azo jeune na ye. Mais diable aye. Aye na ba tentation na ye ko tenter mwana na Nzambe, mwana na Nzambe. Azali na ba jeune prière na ye Yesu. Mais diable aye. Tala ba tentation. Soki oza mwana na Nzambe, soki oza pena mwana na Nzambe, sala boye mibwaka. Wana nyonso eza ba tentation. Mibwaka na yo. Mibwaka, misala boye soki oza mwana na Nzambe. Ba ndeko na nga, yango ezo lakisa ke diable akoki ko tenter mutu nyonso. Tokoki kobeta tolo te ke nga kutu, nga kutu, toza na mokili ya masumu, toza na mokili ya ba problème. Toza na mokili ya masumu, toza na mokili ya ba problème ndeko. Eza na mutu moko te akobeta tolo aloba ke nga kutu, nga kutu, nga kutu. Non. Mais koyeba nde kotelemela milimo wana. Koyeba ko chasser yango ekangama yo lokola sonzo te po esalisisa yo mabe te. Eza kitoko te ba ndeko na nga. Eza malamu te. Totika biloko wana. Totika biloko ya kimotema mabe totika yango. Elenge mobali akufi boye tango mosusu atiki mwana moko obe pe nanu aboti te. Nionso wana ake kaka perte kaka boye. Famille na ye ezangi ye. Likolo nini ba camarades. Likolo nini osalisi feti obengisi batu yo okanisi basepelisa yo okanisi ba, ba, ba cadeau bazoli nzoka babe ba, ba cadeau moko poisonne tolingi pe ba cadeau awa biso batu nzoka yo okanisi ba cadeau nyonso batu oyo moto apesi yo cadeau eza cadeau ya malamu ba cadeau mosusu eza ba cadeau ya, e, e, eza deja empoisonne ba cadeau mosusu ezalaka deja ba poison moko ya mabe makasi bandeko Totika biloko oyo ya kimotema mabe. Motema mabe efutaka te. Motema mabe eza motema mabe. Motema likundu ekomema yo na, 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 na lifelo. Motema likundu ekoboma yo. Motema mabe ekozangisa yo kimia, ekopesa yo ba avc. Motema mabe eza malamu te. Fanda kimia. Bondela Nzambe. Soki apambolaki moninga, bapambola pe yo. Tosepelaka na mapamboli ya baninga. Tosepelaka na ba benediction ya baninga. Ça sert à rien okangela benediction ya mutu kanda po mutu wana Nzambe mutu apamboli ye. Meme kutu akendaki kosimba ba kisi oyo ba misusu basimba ba kisi kasi akende ko se sacrifier azomona pasi ne boyo omonele ye motema kanda pwani esika ke liaka ba biloko ya mabe batindaka ye yo zalaka Sasa eza malamu te koyokela mutu motema mabe pona bozwi ya mutu pona makambo ya mutu boye non totika biloko wana wana vraiment ezalaki video na ngai nasali yango na esengo te nasali yango na kanda te me nasali yango na pasi na motema po makambo ezopesa pasi mutu moko azwa mayele mutu moko olingi vie ya ba camarade par ci par là mokolo bakotiela yo poison oyeba te mokolo bakobomo oyo azokana yo oyebi te Oyebi te donc epesa kaka mayele nzambe ya lola asunga biso merci beaucoup la famille bo bosana te bo commente bo like video po bo partage ekomela ndeko moko bisous bisous.